Awa lokola ngam nakoma mama na yo, mpo nasala makambo elekaka bien, bango bazwa babanke oye. Sikoyo osali Te, makambo nyonso toyokani te. Barobe banini? Nyonso esi esalami. Sikoyo nalingaka Mosala bafami basi bandimela bango nyonso, kutu bapesi kaka na maboko na ngai. Lokola nga naza mama na yo, basi balobiki mwana na atikala na maboko na bango na osama. Alobi nde sikoyo oyelanga te liste ya bainvité baza libosa makambo nyonso. Mais yo oza bainvité na ope quand même yo. Oyo bazali oyelanga te. Ok, wana eza problème te. Ntango basala bainvitation, oyebi kaka nde kosala bakomba bainvité na yo, mponga mpe naza yo mo oyoki nde bazobengabenga nga deja. Oyebisi deja bainvité. Bakosala sani wana mpo ezala monene, mpo ezala monene, mpo bajean kika tu bakozala place wana. Eza likambo na Inosa, ye moko alobaki ye moto akofilme makambo eza kuna. Yo lokenga makambo na bokeso, baseka biso kuna kitoko ndeki bongo abalaka yanga ndenge yanga wana eza likambo bakoloba bino ebalabala. Succès oyo osali na libala leki eza likambo. Azanga te, please. Kozala oproblème eza te ko eza ba problème. Yo fo osala lokola so oyebisinga mambo eza d'accord. Nga nde alingi bavanse te, ozomona. Eza vanse te. Baliboso olakisa ye nga mwa mobali wana, nga namonaki, nalobaki noke naomona motu oloba aventurier. Yo olobaki nanga te, aza aventurier. Oyoki mponga bainvitation nango napesi epa bato, nakopesa epe bato, mpo nalingi eza likambo moko ya bien, ozomona. Azwi toko makambo nyonso, donc akodécevoir. Ok, nga alingi nde ndenge wana, mpo so adécevoir nga te, eza soni na nga. Talaka nde nazopanza sango, nazopanza sango makasi, nalingi nayoka soni te. E mami, nabongisanga babilo mosusu na Nzoto tabu kolinga yo, ifalo tika ngai nasilisa tableau yango, bolingo etikali inachevé. Fredi e Jojo Mbayo. Entre ngai na yo, kolinga nde ezalaki kulutu, nsima na yango koyina nde botami. Le vieux Didas Pembe. Bolingo incolore, inodore mpe limpide, ezwaka forme selon récipient. Tabu Fatu, meka bebe. Meka kolakisa. Bafacettes cachées, Tabu. Nazala assuré. Hypocrisie. Ezali synonyme ya lâcheté, aninga ngwele. Bakulutu takala na mokili. Pourquoi lelo? Pourquoi nakomi? Naviguer na molili. Koleka Titanic. Libosongo ya iceberg. Naya koyete yango nsima. Nga nasala kule Jo Malanga. Na balivre etikala éternellement. Ah, lelo lelo nakomi déprimé, nerveux epe malaise, likolo ya basouffrance. Alors nakoki ovivre te, na préféré nanga nasala euthanasie. Après liwa yo koyebaki nalingaki yo. Ah, ah, bébé Tabu Fatu, Karine Chitenge, Mi Claire Bosigo, Mimi Chikeba, Beti Yawe Malolo. Natasha Kitenge. Kolinga vraiment soki ezalaki arithmétique, addition, multiplication na moyo te, wapi yoponisa division? Kolingo yoke na yo natikali na basusi na motema na nga. Horizon Masamba, Shabani Record, Gigi Bokole, Mimi Tonga. Love ezalaki neti Roma ya Shakespeare, tokomisi yango lokola ya Daniel Defoe. Natikali isolé lokola Robinson Crusoe, naina makila na miso na nayoka kolela na ngai. Ozoba, oh Fadi, kozala nde biso motu tokozala bavrai fête, oyo bafête ya bino mindele bobina banzembo na bino ya ntina ntina te wana. Oyo nini? Libalo ebebisi na leki na nga oyo, balisi ozosala nini kaka benzitango? François Mouteba, CRDT Thérèse. Ozo banani yango? Dédé Moniato, top crédibilité. Le vieux. Martin Fayulu Kin Bouf ya Francis Kalombo Solution. Mpo nazomona nde sans invitation oyo. Ezalaki 150 bugala azwi 20 parrain na biso moko atika azwi bon 10 yango parce que nazokoma komba bato ya bien quoi. Yo banda ya banani? Ah, nabengisi bato ya bien ya calme ndeti Alain Mbongo. Nalingi kutu nde mokulu te, naboyi ntango ezalaka bafete, bato oyo soki bayaki, soki bamela masanga te na bandako na bango, baye komela awa na fete, babongisa. Nalingi bato ya bien, bato ya bien, bato ya mokulu te, bato ya calme ndeti Alain Mbongo, Roger Kikushi, kobosana te Dami akozanga te, Cosmate akozanga jamais, Adeline te akoza Adeline, mama na Were ye kutu abantu moko azamusa liboso. Namoni bato ya calme. Andre Mukuna yaloba mpa koya na bacamarade ne, sans oublier mama Yorotine Bokome, ye kutu akozanga te, Lolo Ngenda. Yo mo oyebi te, kobosana kutu Fago Kapuselo ya kozanga kutu te, ya komayala bongo oyebi yaya azimba mama moto bato nyonso wana eza culture. Mama na ngai, leki nanga, makambo osali na kati ya vie nango ezalaki nakomi te. Okosani camarade wana midi na baloba kozala pembeni. Oyo bato ya kane, naboyi vraimen nde bato bazalaka masanga emeli bango, oke bango bamela masanga eza te, bango masanga ekomela bango. Nalingi bato yango ozomonaka na bakombo mwa propre. Bato ya bien oyo, namoni bato ya bien kuna mpe na kozala bainvité na nga mpe, bainvité baza. Banani? Wana ezala grave, Gabi Ojuda kozala, Bob Lokibeni bokosala. Bazanga te. Na Faustin Kinso. Ya solo wana. Alesi Kito, bango tu wana babali fo baza, eza likambo te na bato tusu. Surtout yazanga te. Bafredi mofadi kuto babaki mare, ntango biso tokoya na kotiaka bana abima miso bina kaka te. Bafredi mofadi na tika makambo eza likambo, leki na nga, Nzambe obike nani kakosa bato ya yaka na bacadeau ekende se etongama. Tikoloba alobaki koya. Akozala akoye na bimbo oyo vie na nga moko, leki na nga, bana kongo kaka surprise onga nazobongisela oleki na nga, Nzambe. Bango mibale bafandaka bango mibale, seke baza basi bongo bato bala mobali moko ya Papa nazanga Faustin, nazanga mama Monike, natikala na kina nanga, natikala na makosise. Yango batosola apesaki nini, bacarte ne ya visa me namonaki ozonga, me laka bande osala makambo wana nyonso nga zai. Someki na moko. Te, bazwaki nga mesure parce que akopesa te sa mesure, bazwaki nga mesure. Bazwi mesure nyonso, nani nango kochange? Nyonso. Basapato basi bazwi numero ya sapato. Nyonso basi bazwi. Nazaka na yo, yo moko moto oyo lokolaka soni awa. Eh! Moleka ya Eza likambo. Wana. Ngala mitandi na mbeto, nakozela yo. Bawenza badelson te, tokiso wenza delson ozwa nini? Nabokosambela moki Nzambe abekolaka yo. Yango na kokoloba. Mami, okisanga na soni na mboko. Totongo pembeni, yo mo omonaka. Ramazani, mobali ya Matina Joker, Edi Denisi Tito, Trésor Mukuna, Gilbert Biladi, Riki Service, Claude Musai Événement. Chéri, finikanga. Liputa mama. Mosusu te. Nakolinga kaka yo e. Ata baya. Baleki yo na bote. Kuna te noki alula butu. Alalulanaka tabu batu. Ndenge asengaka loso, asengaka te avion. Naza na nzala kasi nasengi nanga bolingo, naza manyolo kasi nasengi nanga bolingo. Mokolo nakokutana Nzambe, nga nakosenga ye te telito Jilitu Jile Koko Rubenga Daida Moleka. Kota. Yaka, kota te.